Drague. Mala. Drague. Drague. Mala. Drague. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas de Chronique de Net TV. Bandeko nangai oyo baza ko partager, ko s'abonner, ko liker ba vidéo na ko commenter. Merci à trop, merci en tout cas, je ne sais même pas comment vous remercier. Nazomo na kaka chaîne na biso eza ko kola. Parce que tout ça, la misala ya bien. Yango, nazo remercier bino lisusu une fois. Na confiance boza ko pesa ngai. En tout cas, ndenge na lobaka, na ko desevoir bino atamu kolomo ote. Bande ko boza ko benga ngai. Fona zala penda direct na bino. Pona masolo ya Fally Ipupa na Inosbi. Boza ko commenter kaka negativement. Boza ko benga nga, boza ko tini langa ba message negatif. Kaka ko lakisake Inosbi azai lo kote. Menga na ko bomba na ngai te na ko loba pena verite. Na meni choyo. So totali batua. Botala ba nombre d'abonnés a Fally. Botala tan o Fally a bandaki. Bozo pe ba abonnés a Inosbi. Botala pe ba explo o Inosbi aza ko sala lelo. Ndebo ko comprendre grandeur ya Inosbi. Ndebo ko comprendre makambo Inosbi aza ko sala lelo. Ata so to kangi misu. To boy ko lobela Inosbi. Mais action baction na ye eza ezo pesa makelele bele kolega kutuba silence na biso. C'est-à-dire Inosbi azo travaye makasi. Musala na ye eza koyoka na musika pe makasi. Mutu lokola Wizkid aza ko rekonetre ye. Mutu lokola nani Burna Boy azo rekonetre ye. Mutu lokola nani oyo Davido baza ko rekonetre ye. E bongo biso ba chroniqueur ya Congo oyo tozo vivre na internet oyo kutu eza nini te babenga kango nini toza cable optique toza na ngote na Congo sika internet pa na biso toyoka tolanda kango na kilo me batu ya libanda bo bazalaka na ba internet na réseaux sociaux chaque jour baza koyeba kie Inosbi kongola ta moko te na ne mini choyo akoki koria ko contredire maloba ya Inosbi na public ya libanda puisque batu ya libanda ba yebi kie Inosbi. Batu ya libanda baebi miziki oyo Inosbi aza kosala. Na ta oto za kolobela. Bande konanga natikala jamais kosala comparaison ya na ambiguïté. Na yebi eloko na za koloba. Na minicho biso batu toza libanda na communauté congolaise. Mutu oyo kolobela ba musicien ya Congo jamais bakoki kolobela ba musicien ya Congo sa koloba kombo ya Inosbi. Jamais batu baoki ko zape kombo ya Inosbi na makamu na biso ya Congo. E komi impossible na minicho. Les 5 dernières années Inosbi asali makambu minene. Tobo sana teke Inosbi nanu apari makambu oyu. Ce n'est pas facile mutu. Akoma na niveau ya Inosbi avec autoproduction. Inosbi azako se produire ye moko. Mais azako yokana koleka batu oyo kutu bazana ba producteur. Makambo Inosbi azo sala lelo ezo lekela ba producteur ebele ba electra wana bazana posa ya kozwa Inosbi me Inosbi aza koboya parce que ni maison na ye pa esika aza ko se produire mie koleka akoza ko se retrouver pe mie koleka batu oyo bazana ba nini na ba producteur ebele puisque ba producteur ya minene oyo ndenge na esika bino deja na ba emission ya kala ezalaka selo ba pourcentage
Mutu lokola par exemple Fali na babina ya Electra, Fali azwaka 100% ya production, ezalaka 30% ya musicien, 30% ya producteur, 30% ya bureau ba makambo ya bureau office. Et puis bah 10% wana ya ba marketing, ya ba promotion ya marketing. Bambongo wana za bakabula kangona makambo ebele, administratif, frais administratifs fo ezala. Ba frais marketing fo ebima na makambo wana, frais ya producteur et puis fo ezala et puis cachet ya produit o par exemple Fali. Mais côté mutuloko la Inosbi, o yaza ko se produire ye moko na Maisha Record. Mbongo nyoso ya Inosbi eza ya ye, eza ko kabolate. Mais malgré ça avec nini Rico Dinae ya Maisha Soul ezako beta ezako promouvoir ye koleka kutu batu ya ba Electra wana poso ki lelo Inosbi akoti na même maison ya ba Electra wana akoti na maison ya ba tulokola ba Sony akoti na ba maison ya ba BMG wana ya ba BMG Inosbi akoyoka na makasi koleka batu puisque ye moko azako se produit mais azoka na koleka batu lokola ba Fali ba o baza na producteur munene. Il y a une force à Inosbi. Force à Inosbi est comme on a dit que je suis là, je suis là, force suis là. Deuxième élogue. Depuis que je suis là, je suis là, 3 semaines. Mais dans 3 semaines, il y a sorti, il y a bloqué, il y a fallu poupa. Je suis là, il y a dans les oubliettes. Je suis là, il y a un peu de sous-souter. Pourquoi? C'est parce que arrivé inédite. Promotionnel ya nzembu muselu et comme déjà na ba réseaux sociaux na ba plateforme nyoso batu nyoso ba comme attention na bango eza tourner vers Inosbi eza tourner vers tourner na américaine et puis nzembu muselu o yaza ko bimisa et puis ce total inde konaye nani oyo jizo aye ko ambrier lisusu ba réseaux sociaux na ba nzembu moko ya rap yaza ko bimisa déjà sika visibilité ya Inosbi et comme déjà na miso ya batu batu nyoso baza kota la makabunini Inosbi ko memela batu avec ba extrait ya muselo to monde déjà na États-Unis meilleur clip déjà tozako promouvoir tozako tala déjà na musika ke kozala meilleur clip déjà puisque ba extrait o déjà la kisi to tikala jamais ko mona ngo epa ya Fali epa ya fere epa ba fuba epa ba riche bango pe baza ba grand nanu grand to ayena likambo moko boye aza ko demystifier biloko ko mona ka mystique na musika. Wana kubakalisi ya Inosbi. Et puis, soki Inosbi ya liya sala likambu. Ayebi ko veruye makambu na ye. Soki Inosbi ya zana playa ko bimisa nzembu. Soki ko bimisa iloku. A veruye ka makambu. Oza la nani. Oza la mutu wa pembeni na ye. Okoyeba te makambu zao leka antre ba famiye na ye wana. Yango toza kumona. Ba mizise nyoso ba zala kawana. Oto yebi na kongwe zala fere zala Fali. Bango tu. Avant nzembo ebima ezalaka na bafuite toujours bafuite ezalaka mais depuis Inosbi akoma Inosbi depuis tobande koyoka Inosbi depuis ba 2010 depuis Inosbi bima penza meilleur superstar totikala jamais koyoka eloko efuite avant bimisa yango c'est ça koza la musicien c'est ça koza la mutu ya ba prudence eloko mususu fobo ebaka Inosbi aza musicien lokola ba falite. Inosbi c'est un musicien o yaza mutu ya ba créativité. Aza musicien ya ba innovation, aza musicien ya ba nini ba improvisation, aza musicien complet akoki kosala makambu wana. Par rapport à mutu ndeko na biso lokola Fali akenda na ba chaîne ebele, aleka na ba plateforme ebele, mais c'est le seul musicien oyo akosala émission ya inere deta ako salata akapela pamba aza kapabla kusala yango. Soki boy moni Fali aza koyemba na ba emission, na ba studio aza kusala ba emission, mingi ofo mikro eza la wana, basi ba regle makambo ebele. Aza inkapabla koyemba kaka ba tie, nani prezentateur ya ye na emission, ava kutu emission banda asali improvisation, Fali atika la kusala likambo wana. Me mutu loko la Inosbi, okomona bazo sala emission bazo solo la balobela musique soka ba yena titre moko boy avant kuto lobela titre abandiko yemba yango sako tia ba note ba makambo ebele azo yemba yango donc azo yemba na kati ya note directement
soit pe guitariste et accompagnement landie exacte que musique est zalaki na fa exacte que akokene na mi so na babiloko akozala kuna te azoke ne direct na note. C'est un musicien yango na bisa kabino inosbi aza musicien différent na ba musicien otozo mona na Congo wana batobele bazawana na ba yekaka na musique pona kozwa mbongo ba kise eleki na eleki bango yango bazo sala ba n'importe quoi après quelques 2 3 ans batu bazako limwa. Mais depuis to mona inosbi azako continuer azako mata soto lobeli makamboni ya nini ya Vodacom superstar. Eloko wana fubo chaka ngona mutu, inosbi ayaki, ezateke azalaki na bafane na nivo ya kini, ayaki koya na kompetisyon, auti musika ayye na kapital kosala na kompetisyon. Mutu loko la fali eske ako kiko kene na kompetisyon, lelo ba kompetisyon ezalaka, eske fali aza kapablo kene na kompetisyon pe a ganye kompetisyon wana ya koyemba. Je ne passe pas. Est-ce que fallait qu'il y ait une compétition à Kobina à gagner pe compétition? Impossible. Puisque dans le côté Kobina fallait à Zalakanada c'est moko. Bota la depuis ceux qui ba babiloko moko banzembo moko boy alata ka école ceux qui ba école depuis qu'on a tiré loi Zalakanada c'est moko. Si ka ceux qui a joué mutuo est dans la deux trois dates déjà qu'on gagne fallait. Mais si ka inosbi ezala na ninyo yo na compétition superstar inosbi. Ezalaka ka danse te ezalaki pe koyemba te ezalaki ndeba don kotala ki génie ya musicien na kati na ye inosbi abimisi ki Michael Jackson inosbi abimisi ki voix moko boya bino bo landaka ka eloko wana depuis lelo ezalaka na ba YouTube botala makambo inosbi asala na nini makambo inosbi asala ki innovation na ye na superstar wana pe ba vote yango ezalaki ya ba congolais te. Congolais mutu ayaki ko voter inosbite. Bao boza kolanda simeza ba congolais batu bazako sala biloko wana mais eloko ya inosbite ezalaki ba américain. Pe tourner américain ezalaki inosbite a gagnaki trophée na ye, coupe na ye wana ya ki superstar. Ezaya star ete ezalaki a superstar. Et même na États-Unis, le seul congolais na age na ya kanga photo na ba américain ba star ebele ba américain ezaya inosbite. A kangana bango photo a kota pe studio ba TI ba Rick Ross ba Steve Wonder bango tu bazalaki wana eza lukutate ba video eza nango na ba platform nyoso et puis ba musicien ebelo baleka na ba Vodacom na bino wana bakiaka moto ane ali bosami bale ba balimo na bango mais inosbi olia ko limwa ou bien olia ko tika la stationer place moko azomata eloko sike salaka fali pou pa pasi. Eloko salaka fali pasi. Eloko soka fali na motema. Komona bisika nyoso ya zo kende. Inosbi aza kuna. Soki alingia se fofile kelke par akokuta inosbi. Soki alingia kangamisu afungoli inosbi aza pembeni na ye. Alingia kende bwasa azwa ta dejene. Soki kona restaurant nini inosbi aza kuna. Okena Togo inosbi azakuna. Okena Chad, Burkina Faso, place nyoso fali azokende inosbi azakuna. Sika fali lingaka azala ye moko ba place belé. Yango sika eloko sala ka ye pasi esika nyoso yake ndeke atikala jamais kokuta ba musicien ezala kaka ye. Mais les 5 dernières années sika nyoso azoleka azokuta inosbi kuna. Ezala place ba président ye azali le premier congolais. Otomoni na televizio asololi na président ya France Sarkozy inosbi ba émission ezawana na niveau ya Abidjan. Ye c'est le seul fallait za like wana zeka net ba spectateur mais na ba événement inosbi a presté devant Sarkozy ba président ebele et puis ba pesani ba mbote ba vidéo ezali a pesi Sarkozy mbote. Le seul congolais onga na yebi musicien congolais na age wana o azo sala makambo wana sika mutu lokola banani oyo bagazi maweti mutu oyo fali aboti na mwana na mwasi na ye et puis azako makambo ezamu ebeli makambo ezebeli nazo si jona na kuyana ngo mkulu musu parce que nazana ba video ba preuve na nyoso nazana ngo awo alors inosbi aza mutu oyo soki naza ko comparer na fali pupa c'est parce que
ba prouesse oyo inosubi aza nango lelo ba makambu inosubi aza kosala lelo so totali pe bien na age na e falina na tikala kosala yango te fali asali yango na kimukolo album na liboso eza propulsé par Koffi Olomide promoté mutasali promotion nango za jibem piana batu ba pesie support batu ya wenge donc azalaki mwana mawaze kolela soutien mais inosubi auti dale neya ye moko pouf aya même ta banzembo lokola pola banzembo elengi ya mbongo eloko avec nani wera sona c'est le musicien za obeta featuring na ba idol na ba icône na ya Congo ba légende abeti na Koffi abeti na wera ozomona musicien kala mingi te yena awilo longomba pe nzembo kobima c'est ça parce que soki ozosala makambu ya bien okutokomona ngona ba preve na bilobela te ba preve na bilobela te na kopesa nanu ndeko na ngai jika dada wa taifa mbote musala kitoko esiko za kuna ntuka ba courage ebele toza na yo tozobosa na yo te Melo TV ndenge yomoko yebi avec Molodoy TV toza elongo ntuka to continuer ko partager to continuer ko lobela tigre puisque biso toza deja ba manzaka toza ba griffe tigre za na ye wana ako soutenir biso pe toza ko chaye poa. Lelo foto lobela ba vérité. Soki likambu ya bien eza foto lobela yango. Pe soki inosubi asali erreur. Faso to koyela ye pe ako regretter puisque aza le seul espoir ya ba ya jeunesse congolaise. Aza espoir ya jeunesse na biso ya Congo. Puisque message na ye eza message moko très capital, très important na musique na biso ya Congo. Azo memela ba jeunesse ya lelo message ya motivation, message ya encouragement. C'est pour cela que tozo chepe poa tozo soutenir ye avec ba clip na ya haute qualité ba tulokola ba HB Achille Baloume bango tout bazal ba to photo supporter ba presse Baloume baza ba toyo ba plateforme na bango nyo si photo kende ko s'abonner to banda ko lyoka ko landela ba actualité ndenge za ko kende poto ye ba pe ko panza sango ya makambo ango Gilmas mutuna bino azawa en tout cas on est toujours dans les bons tenobo et au vécra. Bye.